ngai nde princesse Mobutu makumi tatu na lobi Pasteur Konde azalaki camarade ya Kabila le père bazaki ne na zamba ti babimi ake Braza abandi kosamba na bima après aluke loko moko ami se déguiser pa kota nango Kongo atie église ya Liluma Konde ndenge aza na za Rwandais et puis hier muta kotisa fidèle awa Pasteur Konde ami se déguiser le quoi pasteur nda fandi wana Pasteur Konde oyo église Liloba batu bako lataka photo na ye wana aza Rwandais aza ya penza na famille aza famille te aza Rwandais azaki na aza Rwandais makola na Katanga na mboka na biso za mboka moko un peu écarté na kati na Zamba na Mayombe kuna puis de moment ba parents ba se mettre ensemble. C'était compliqué. Oui. Par complication, les bandits déjà copié sur la leçon par rapport à venir na yo. Makashi ba leçon et on a bando za kokola déjà na koyeba que non fona lukandam. Alors hello que zaki ponanga même na bomwana tant na moni que vie est un peu dur. Na bando za lukandam. Alors fona kota na église. Mon église na biso za na mission oyo ya biso. Église la banda wa tikuna peut-être ya monene mais le samedi chaque samedi nga moda bando kota na église na vandi église mobimba nga moko donc faut na méditer même 2 heures de temps sur la méditer la vie en Nzambe comment il est comment je dois connaître Dieu et na comment de lewa je vois je vivais déjà la valeur de Dieu et nkola bande ja ko banda ko se manifester na katanga moko la face sur na bili kamboye marqué bato atapa ko chata me peut se réaliser moi j'étais avec les amis même na baninga na mboka nga kosakana na baninga bo ezaki zakite fona vanda na coin na ngamoko na ko robate pona lo ba ko sala journée mba ko yoka mngo na gate so tuninga te jamais parce que na bando tuna kakandam diboso na bando sala mitune pa bato me bato ba aussi protete pourquoi ngomba pourquoi nzete pourquoi boyo pe mituna alors na monike bato ba komi ya fois fatigué na bandi et on a retourné ndam na chaque chose et na bando mona chaque samedi fona kota na église au moment où on a zakaki na 4e année primaire mais au lieu na kenda ba kaye na classe na bano somba ba évangile so ba pesimbo au lieu na midi nga fona somba évangile selon Jean selon Matthieu selon 4 évangiles nyo se kokaki pona nga ezaki joie pona nga pona ba évangile nga na kende kana ona zonga nango mariso mekotanga nde balobaka so oza nanu concentré pour tanga bible ezala ko pesa on dirait vertige mais moi ba évangile nga ezaki pona nga trésor nga na bando sambela à tout moment so na fukami na mutambeto même na internat Nzambe la kisanga église na mokilo na ressemble mokona okufa ce que je demandais quand mokona okufa na mona atana okufa jeune atana okufa âge mais atana kokola te mais pourvu que na mona mokona okufa na mona na besoin na mona moto babenga kanzambe na vivre elembo mutuana yepe amonanga pena banalo bake tina sana se na yokayo yopo yokanga to solo la banda 4e année primaire na bando lembate jour et nuit fona fuka mana mutambeto avant la muka so pe na côté l'église na bando tuna iloko ali boso Nzambe na côté awa na zalia wa l'église ba meminga na baninga ozalia wa ou bien ozate so zate yebisanga heureusement que abando ya fois ko la pétin na bando s'attendre de que réponse na yeko zala d'abord mon comme image nyo sa toiture parfois longwe vision en extase alors film moko mutaviva boso na batu mais mon film moko leki il y a quelques secondes après ezo lo balikam persona mon vision abi awa nazat na loboko zo sala boy na mungongo mais cérémonie na mona zo leka kuna bo bazali bosu ya bato bien yo abanda répondre que na yebi ngote alors tant na bando zonga na bomoto na yebsi moto bando ke na ye awa tata répondre nga kazate o nyosi zalia wa ayebi ngote na royal soute na bando zala automatiquement même na internat vie ya liboso kolo ayela kinga na kat na pongi ezaki na internat première fois na Kango na école secondaire quand erona comme na secondaire na monika déjà quitté na internat
na iko zo to ke likolo ngana bando kamo likolo abi oui directement sur asiminga na main droite nga nasotala ka o Jésus ko kisa mutu comme oh Jésus surtout to mata on dirait l'ascenseur vite na viva lire elo mo ifungwani to koti ikangami makambo o nazwi na Bible yo nebite batu mingi batanga Bible na makambo to zwi na nga kuna upesa commentaire te batu ba vérifier bango moko